Lelo na sali kwanga pour la toute première fois na manioc frais, c'est-à-dire que ngamo na kena ferme na zu manioc pour na sala kwanga. Souvent na sala ngo toujours na ba manioc o déjà ba nika na ba shop a bendia, mais lelo ngamo na zu manioc. Donc to bandana na ko longola ba poso, ko sokola ngo très bien ko vendre sa ngo na mai. Tant on vend na la maïs, on se rassurer que mai couvrir manioc nyonso. Ce qui posa na moi makasi ko tika ngo pendant quelques jours, mais comme to zaki na bambula moi malili na tika kengo 2 semaines de bon moni résultat oyo. Après na sokoli ngo bien na longoli misisa de sikoyo na utiliser blender. Na utiliser blender pour foko longola misisa bien, sinon e bimisa ba ko misisa misisa blender pesa ya facile ko ni kawona liboka ba msusu na banika na maboko. Après ne na utiliser siko serviette pour na ko kausa ngo. Ope, batu msusu pe basa ila haba sak, uvandi se yon akati ya sak, uche li banga li kolo, ula li se yon le londeme, ma inyonsu yiku uka uka. Apre nde na zui, na vandi se yon achara na mwanzungu, na bakisi mwa mai, nde po etoka mwa mke, paske tan wetoka wana, e koma mwa elastik, e yo permetre tan uka ta kwa ngana yo, e vandana, den to lubara, na forme bien. Aprende na o mélanger autant ce qu'on mélange on a o ya mbeso wana o mixer on a maboko faut toujours ko sokola maboko bien bato be ba ngola ta gomme quand ils a vraiment hygiénique te tango sablo ko olia ko sokola maboko na savon ko kausango eza secret. Après tant on suko o sangisa on ekomi uniforme ne o katan on suko na ba forme ya kwanga forme yo lingeli. Dès le loto salela ba papier auto soma ki on a shop ezaki bien na sachet déjà congelé até ka on ka bon ya auto salela lelo o kasi ango bien ndé o linga on siko na papier na yo o bani siko ko kanga singa na linga singa po mwene ka bien sa on eti ma coffee wana ba forma bien o eza ko nga na biso déjà ndambo to kangi déjà na ba papier ndambo mususu non to kangi té. Voilà. Awo yango siko nyonso esili, tokanye ona ba papier et comme siko yo tan ya kotokisa. Avant kotokisa ngo to ka ona papier aluminium. Papier aluminium yo permettre mai ekota na katite. Tan o sala ngo wana fo ka ngo vraiment vraiment très bien po mai ekota te kwa ngana biso ebela bien. Après ne to tia ngo siko na mai, to tika ngo etoka souvent 30 à 45 minutes. Et puis, belle, le tolia on a ma bundu, ya ko kalinga, moi pilipili pemeni, moi mayonnaise, moi sauce pe. Voilà, résultat na biso yango yo kwanga yango yo. Soki po lingo sala kwanga na manioc, o mekina nou.